liboso na bino po nga nayebi vérité. Nayebi vérité yango naye liboso na bino. Nayebi ke na suka émission na nga na otanga na nga kuma mutu wana po tosola lokola bazoba ti. Tosola lokola bazoba ti fo mutu esalaka. Moni artiste wana o asali makambo wana. Nayebi ta sala kon intention nini. Olinga ko boma ye. Salut à tous, batnyos bolinga la police de la presse. Babi na yakapa mbate suna yese ke mamba bien ezali. Donc bo s'abonner massivement na Trace et Fomo TV. Donc bisika bokomo na mambu na bino ya bien. Onyo sa lingaka, la police de la presse, onyo sa linga mona, ba journaliste ndenge na ndenge. Donc, babi Trace et Fomond TV, bo s'abonner massivement, de bisika wana bo mona bijou tribunal, bo mona ba, ba tu ndenge na ndenge. Donc, o ba ezalara wana pour nous recevoir ça toujours public. Donc, le lo penza na li bino na li solo ya, ya mado na ebi ke na YouTube, zo l'Obama. Donc, na ebi ke bo za deja na ba information na ba ndako na bino. Yamado ba kote la kie na ndako na babandi. Me swa diza babandi wana, balobi ke non, bangonde batinda ki bango. Eh? Bangonde batinda ki bango et pa artiste moko. Par la, omoni ba fan na biso, boza la ka presse ya ko kritike te. Po yamada ko vanda ta kose ya mtuli kambu, yamada ko vanda ta evante lomo boye, bozo mona. Mais na vie tant ozo loba likambo loba makambo ya bien boloba na sentimenté oui aza muntu aza na droit il faut amema muntu wana na la police pour que muntu wana aloba vérité et en plus muntu wana lobi vérité netinga la police de la presse na yeli boso na bino ponga na yebi vérité nayebi vérité yango na yeli boso na bino nayebi ke na suka émission na nga na otanga na nga kuma muntu wana artiste oyo Azaki na sima ya jewana ya lisolo wana. Oya tinda ki batu po ba menase ya madu. Na ebi na ngaipo na suke miso na otanga na nga kombo. Ata ba obomba, pou lesta ba obomba kombo na ye, me nga na ebi kombo na ye. Suko po na nini bino ba artiste boko mo bundisa. Suko amplis non ya madu zanga mwa amwasi. Eh? Yo zanga mwa mobali. So otinda mutu ake fo bundi ake ko menase mutu na ndaku na ye par rapport a quoi bowe la nini hein eh? Mutu na mutaza ba fani na ye mutu na mutu azana lu pemba na ye e alors yo otinda mutu ake ko menase ya madu par rapport a quoi hein eh, yo artiste hein eh? Ba bomba kombo no ngana otanga kombo no na bike bat nyoso tu bazala awa ba olandanga bat nyoso tu na YouTube ba olandanga la police de la presse ponga lo balanga vérité na bomba na ngaité nga sou ya un problème potent ki na poli, na za policière na uya pona uluba pona okata makambo ozomon bo sala musala mutu na mutaza ba fani na mutu mutaza domaine na ye mais yo koma tina niveau ya ke menacer muninga chance kutu ya madaza makasi ya madaza na makasa kangi mutu ana memena na nini akangi mutu ana pe batu bazaki ana ba yeda kie mutu anga se retrouver na la police mais yo ndeza na ta ba obomba kombo na artiste mutu se makambo na ba obomba kombo na kombo na ba obomba ngweza temporaire ye barandu zana o ye banano na ba réseaux sociaux pour ngana on tali boso na publier yo na lobela yo faut ka karatera na eza biente. Soko zo luka nivou mon boy o mata. Soko zo luka so ba nenge nini. Fo mata ona nenga bien. Men na nenga ba menaste. Ozo mo na nenga ba menaste. Oza mtu mo de oso ye bani. Siko ye bi sanganan. Bisiko zali na ebi kye. Olanda la police. O ye bi. Siko ye bi sangan. Siko na ide nini. Yo chinda mtu ake menase ya madu. Na ide nini. Ya na son ste. Et dans son système, Maramoussal, et dans son système, hein, il y a un mot à moi, si il y a un mot à mon bal. Moutna moutaza ba fani na ye. Moutna moutou asa la maam na ye. Yamado asa bona asa na YouTube na ye. Asa la maam na ye. Yo po sa la makam no malgré beaucoup tana na banjonjing. Oso mouna. Mais exacte so ke mette retere yamado a leke na sikse. Sikse ba lukango ti. Sikse ba lukango. Ba lukango na bitumba ten. Sikse ba lukango na boete.
Moi, t'es que sopio. Et sopio ma case. Hein, yo. Et sopio ma case. Yo, m'to se ma kamwana artiste, soi-disant. Hein? Et sopio ma case. Ce qu'on yon ke ko menace, bo wè lè nini au juste. Hein? Bo wè lè nini. Tcho koma la niveau tchin de lè batou. Ben, on menace li bo sanda. Bo wè lè non nini. Hein? Et ça l'a raté. Et ça l'a raté, ma ambo, ça les a raté. Bo wè lè nini. Quand les alara liso, le pena olo ba pena obe ta sete ming na ba fay na biso. Bo ti ka vraiment ko commenter ba biloko oyo ya nini. Moni ke ba ya ka na ba sije na bango ba lo ba tro. Ozo mona, ne bozo koma, msus eza bat bo kondane ya mado, ba msus bo olo, ba mso ki ndenge nini, eza bien te. Bo ti ka vraiment, bo ti ka deman po ya mado ali bo ma. Tout monde tinga la police de la presse, ne bi ke bo olo ba ken aza po ya mado, na po ya mado, tinga aza nan ngayi juste, La police de la presse n'a aucun takamakam, n'a aucun clair bino, li solon n'enge zaleli. Po to so la lokwa la bazo bati, to so la lokwa bazo bati, fo moutou e salaka. Faut me tout vraiment et ça la tous à la base au bâté bon qui bon mon likambo bon zu ba commentaire bon du koloba pour nous blesser pour oyo ba salier donc bon zala na bon mitia na place à Yamado vous mon en détinga la police de la presse et que moi si non salam sala la nga na mitia na place na ye na moninga na ndeko na moi si donc mon na vandika bon na mon bat mon mi bali ba koti na ndako Mutu moko akoti na ndako mbo moko atikala ki na ndenga lisolo ndenge lobama moko ndako taki atoke porte oso mona to tsa na place ande ko na biso mwasi to komata bi komenta te pona minute neza na yende aza na danger ana pasi ko to porte le ba soutien oso comprendre bozo comprendre ba tinyo so tu bozo landanga bo porte soutien na bino e pa ya mado no bo critiquer oso mona na minute aza na bobangi Moni artiste wana o asali makambo wana na ebita sala kon intention nini olinga ko bomaye po akata carrière to o sepe la rate nenga sala maboke don no to comprendre te mena ebi ke nga tant que la police non mene banke mo kande na zi komba muto wana ne na ope sabino na souk émission ne pe non mene sou baquette non nga na ye ba biti ya muto wana objectif na ezani pe non le kali susu na batunyo so bolanda bozwa suite na bino bozo eza malamu te bo meka quand même ko soutenir muninga neko yaya na bino po azui problème problème ana azui soki ezwe e yake soki ezwa ki yo hein la te lo kwa muninge koma ya yo même nzamba lobito milinga na biso linga muninga lokwa yo moko milinga ka Ozo mona, botika quand même kotsa ba commentaire wana eza vraiment malamu te. Ozo mona eza vraiment malamu te po o esalami eza vraiment vrai. Eza histoire vraie. Ya mado e mo pale ka ki na YouTube apesi témoignage eza ma malokuta te na minute o mutu. O mutu wana bakanga ki aza na parke. Non, bazo sambisa ye. Malgré na tangi komba mutu wana te, me nga la police de la presse na ebi na ebi komba mutu wana o asani ma amwana. Na ebi komba mutu wana. Malgré o bomba na na oba, o bomba komo neza na o temporaire. Me eba le londe komo na ebi ma, eh? O elobi na o ye moko mon vie. Papi le berne na jete sali mon vie. Takaka le kinao la police de la presse a loba pa mbate hein godé ma kiki bisi koza na Maroc j'étais sali le fils mata ya na ngamoko et apo manu na antivirus na j'étais sali bisika ozali na ebi to zongi na kata li solo ya Yamado toujours Yamado a mabete Yamado a sali mutuana eloko te Yamado a yebi eloko te jusqu'à présent Yamado e le kilaye a yebi eloko te Et alors, ba fan, ba tnyoso, oyo bolingaka ya mado bo soutenir na problème ou. Bo luka boye ba likambo ngo eza vraiment nini. Fo boye ba artiste wana ti akoma na niveau ya kotinda mutu. Fo boye ba eloko nini oyo esali ke ye atinda mutu. Aya o menase ya mado na ndaku na ye. Eloko sali za bien te artiste komedie yo. Oyo mtu tindi mutu a menase ya mado za bien te. Yo mtu za nao bien boye. Oye bana na ope. Batupe ba ye bi yo. Hein? Batupe ba ye bi yo. Osa marama bongo. Oye bi kende na otanga komo nubo ele ke la batu. Ele ke la batu. Nyo so ba ola ndemisyon nange ele ke la bongo makasi. Hein?
Et les clients peuvent me suivre en dimanche. Bah au moins on le croit, d'autres vont dimanche qu'ils ont tout ça magamwa na mesayo. Hein? Et ça qui est au côté. Hein? Mon vieux n'anga mon gosse t'es sali, bisous qu'aux alli fabrigas. Bah babi yonde. Malgré musique, nous ont bêta maman cassé. Ils ont kanga makambo donc t'es sali, bisous qu'aux alli. Hein? T'es tiens nommé. Bah lobi bisous qu'aux abambote na oche t'es sali makam. Bisous qu'aux alli. Kati mbengani balobi yonde makambo après sur bambo tebele hein to komi vraiment na suka ya émission na biso donc andezalaka na na pesi mbote na tetya ndombe na lille bambo te na bisu kozali soleil wanga na pesi bambo te Jonathan landa les bourgeois bambo tebele junior lo di bisu kozana na lille bambo tebele Nono Moussafire, na pesio bambote. Papi le berne, babi papi le berne, bambote no bisuko zali. Na pesi mbote nangana Edo Flash. Babi yonde mouto 6000 la police de la presse. Babi bo s'abonne massivement na trace et fomon TV. Na bo santé na loba ki on deja na debi. Pe na loba on a souk émission. Moutou nyo sotwa lingaka, la police. Boni bo mouna bémission. Ya bien bo seka, bo s'anouyete, ou ba stress pardon. Na trace et faut motiver dans la paix si moté na ba fan na tout onion sa to soutenir nga onion sa to linga ka la police de la presse la paix si no ba moté bisiko za ba bisou bisika bozali famille maka mobima la paix si no ba moté na paix si famille zaboudi mobimba Irene Zaboudi Dorine Zaboudi tieke do zaboudi na paix si famille mobimba tema boleke mele na paix si bino onion sa ba moté. On est surtout à soutenir la police, on a fait un gros bisou. Tout le monde a une prochaine émission, on a bisou.